Bonjour, bonjour, bonsoir, salut, bonjour, c'est la bienvenue dans ce visite à vos amis. Lélo, na la qui s'endé na lamba kambika, bachambi sur kokauka. Et nous avons des ingrédients à l'agneau sort, nous avons préparé un mot et après, nous avons fait un liboko, nous avons besoin de mon liboka, yambodi. Nous avons mis au kokauka, nous avons un tomate, na pilipili, au mungwa, au ai, na linga mingi kochep lo, nous avons ai, na linga ai, ai, ça bien, au matungulu. Oh ndembi maki nangeza wana jimbo nanga na vegeta nanga oyo mbika nanga na somba ki yangu na kos awa na shop na biso awa yangu oyo pumpkin seed mbika nanga yangu oyo na kulamba ngo e avan na banda na ko nika nanga mbika oyo na unika ngo apre ko nika ngo na blender nanga na zama blender oye nika kaba bambuma bambuma ya mbika na nga wana après avoir koni ka wana kuchangu ana ligo kana tuta yango po nako nako tuta yango po na lingi mbika na ngeza ya bambuma na lingi te za mbika ya potopoto na linga mbika ya potopoto te so lingi mbika na yo ebi mambuma po oni o tuta yango na ligo ka ebi misa mafuta so ke ebi misa mafuta ele mbika na yo pandante goza mbuma alors sans plus tarder na okende na oza machine nga na kunika pumpkin seed na mbika na après na ya na wola na niki yango na siso niki yango siko na uchangu na libo ka awa inika mide kia jena uchangu na libo ka awa poka ka na niki yango na kito na misa mu mafuta kumwena niki yango kuna wala yango na boi kocha biloko uweze ya mai kono kide mika na hae kuma poto poto la fwa pase ya mabandaya kwa sala babulet na chaki vrema ba ipisi na hae na ba matungu na hae vanko tuta e pui mbika nge kume poto poto na zaki na mwaya ya kututa ya ngo penza piente e zaki kwa siku ya kututa ya ngo alo na kocha biloko wana mwa apre e usoki na mwa mbika nge kumo bimisa mafuta nde na kocha ya ngo na ulingapena chama nini na use la kip na use na nga kip ubiena vegeta na uchama kip na kati po mbika na nga kati po na usa mbika ya mbuma na lini na kati eza la mai mai te eza la momu mbwa ya mkoka na kati na uchaka kip o mwako ndi na otu tabwe eze melange na kati po tamzu soki o lambo che kaka po uza mbika ya mbuma soki oche mungu wakana suko mwa suko iza mungu wamenakati ya mbika iza na mungu wate mungu mate na ocha ka mwandambu ya ndembi oyo na ocha mke na ocha pende bele tipu na linyawe kuma mai mai te la fwa pase na chaki te mai bele eko misa kia mungu mai mai mwaena tuta mungu pende zala kite lelo na kuevite vrema na kuevite kocha mungu bloke bele po eko mamai te yango yo so botali ekomi ko changer eza lisu ndenge za laite poussière ekomi ko kangana na continue ko tutati ekobimisa mafuta is eza musika me lui ekomi deja kobima lui le bimi deja na kati ya na ozwa lutu mbika na linga osimba biloko olia te po so botali yango yo bomona lui na maboko na nga tala lui omoni mbika na ofe koma boye tala lui nde ebimi o lui ikwe ikuti lui na maboko donc mbika ndenge ekomi na nivou ate ochango ndenge nini na mai ekopanzana te me soki otu chango te ebimisi lui oyo te mbika na yo ekopanzana ekozala mbika ya potopoto
Check ikalung nanga na bilou nanga na tiango déjà prêt entre tête aux élambika kuna ebela na ocha lui nanga oza l'huile d'olive na sel na l'huile d'olive et na ocha mingite ko déjà mbika peza na mama futa nango déjà na matungu nanga yi na kataki yango yo na ko tiango wana na mandembi nanga yi. On va taper tomate dans l'ail. Il y a un bon moment. On va mettre la tomate dans l'ail. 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 Tomate dans l'ail. On va mettre la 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 tomate. Tomate nangi beli na olingana chambisi nanga na kati pona kani na mwa mtie ekota mwa bagu wana na kati ivo mwa na kani chambisi nanga na tomate nanga ensemble bisi na bisi na tomate yango ebeli siko ezela kandika to tala ndika to mekandika soki ndika ebeli na kati nde toko sangisa yango apre tosika yango ebela ata panda 10 minutes apre repa na biso ekozala prêt à manger. Voilà. Bisi na bisi ekali na libienzema omona mpe tomate ekauki nyonso et mélanger la mbisi. Donc mbisi ekoti goût vraiment na kati nanga air olia mbisi oka mai te okama goût na kati ya mbisi yango wana na kalingi eza obligatoire mpe kaka po okalinga mbisi okotya mpe mbisi na okaa bongo mbaa moko
nenga la préférer na kalinga nga ou ki pe ko tiango sans ko kalinga so ki ko kalinga ngwe za ma de ki za pe bien ndenga na na kalinga ngo ko mi ki ko ta bu na kati e ro li ambi si o do yo ka mo bu na kati sa la bien ko mo to ta na kati so ki e beli yango yo so tali eza couleur mo na kati na libande eza couleur mo ko alors mbi ka bise beli na ozongi sa na kati après na kozwa mbisi na biso to kalinga na tomate se bela ki na pousse ango ah ezo mo na ne na ocha boye na ka marichon na ozwa mbisi na biso na tomate na to kalinga ki na ocha na kati ya mbika to tika ngo pendant 15 minutes et toka et se mélanger bien bien et bongo toko ya kotala mwa pilipi na kati ya biloko po sala bien mwa mwa de pilipi na nga et puis na okanga mfinuku to tika ngo to zela chunga mwe do bimisa mbika biso ebeli kande bomona bomoni ebeli solo kitoko okoli yango nelo nyonso okoli yango na kwanga okoli yango na fufu donc ebeli nako vraiment à boire aussi ici colamba oyo on bica la biso ndenge eza bozomona présentable Nicolas Mesa vraiment merci na ba nyonso o babande kolanda bande bande tisuka nde na bande kolamba mbika nanga yango résultat yango bomoni ndenge ebimi eza kitoko ebisa so kitoko eza kaka kitoko na misu eza pe kitoko na munoko bomeka alors na kozela ba commentaire na bino vraiment bomeka boyebisanga nde ya bino ekobima merci na benyonso babandeli kolanda merci na benyonso basutenanga basabona na chaîne nanga baoyo baemaka bavideo nanga merci na bino tosuki awa lelo nzambe apambola bino bye.